Yebaka, ayo bandi boye sachet noir ekobima. Guerre sensible. Sachet on a noir ekobima. To panzango la batu bakotala. Na bankele nango nyoso to na batu bakotala. Oh. Donc botika ba fisika. Papa. Batika biso calme tous dans la terre en concentration au sala ba filme. Ya kokomela bango biloko bien parce que bango uta ba calme ba to ba 21 ba zongo ba stressé ba kala ka biso ba sikula la biso. Ba la problème c'est sikoyo kanda wana tango azonga. Guerre sensible le biba artiste boyoka. Nanya tinda kali kali kona artiste wana ya ba kata tuwa nanya tinda. Si toi quand to loba okoyaki élément popola tiati tumbela biso jeu bifongi wana aza prophète. Aza na conflit na ba journaliste. Aza na conflit na ba pasteur. Aza na conflit na ba musicien. Aza na conflit na propre famille. Est-ce que jeu bifongi azo linga ni soki bolingo na leki wana ba tatu ya pembe na opesa na ba elise singa ki te kere sensible. Pourquoi vous savez ça va moi je suis un collégien. Natangi na ba sem sino. Yoka ba moyo ko mobina. Na solo banayo. Ko saka na ba totel ba niveau wana. Le kolo ya moni ko koza na Porto ko na France. Ye, na ba la Porto. Le kolo ya moni ko za na France. Eza ko leka bato ba na Kinshasa, c'est di bana ma et puis faut boya shingai. Ya mi bali. Le ba comme surtout na ngona Google. Le bana na yo ka Google. Bona mi essayer de prendre ma monsieur Google la yedi. Donc il y a tout bête là on Google essayer de pas na masoko mone robi. Tout bête là on a fona sala me ko le na mutu. Tout bête là essayer de pas na Google soko mone robi. Le coup là un grand ce qui chroniquer. Asa ça la fait chroniquer ça va vidéo là. Nous sommes comme sakana na artiste tout comme na ba niveau là pour ba kina ko komisa noti na suka. Ata ku tout monde. Balobi to s'abonner na canal GMTV. Chaîne à côté là, tu s'abonner massivement beaucoup de gens moko liendo di sofote bo sonja bolingola misamba pana lende nyamazamba sika ka somo te mwana masoko na lipinja botana basoka za muto libinja beaucoup de gens ai qu'est-ce que nous fait ba émission ya kitoko ba film ya kitoko ba gag ya kitoko ba théâtre pa kitoko chaîne à côté là ndia yona ngai mutu kisamate ndo maruji wana kota fina tout pour s'abonner massivement au côté mbala moko comme vous avez image tout s'abonner massivement. Merci. Voilà, c'est votre accès comme de DJ. Abonnez-vous sur cette chaîne, ça lui fera énormément de plaisir. Don't stay out of this channel. This channel is yours, is mine, is ours. Really. Let's subscribe to this channel. Directly we are going to follow all things that we need and to give everyone that you need so that he may watch this TV or get this channel. It's gonna be really a good preview for us, for all of us. I love you all of you really. Try to subscribe directly. Thank you. Bonjour, bonsoir mes chers internautes. Balantinho sur le canal GMTV. Yabino yeyo, balobi Shada Love, Shada Mbombo Mabika, Mabison, Maman Bolingo quoi. Na yabino ya trop vraiment. Merci beaucoup na Nzambe oya sali biso grâce. Tokutana sur le to sur la cande to sur la car. La remercier belé pa ya joli musampa la patrona. La patronne à moi, moi c'est à peine de tonda quoi. Au kakole na nini le côté, moi si penda yewa ya babi mazolo, motema yu masamba la grande dame, la grande dame moi c'est à peine, pardon, ye au pouce en ta pembe nité. Maman Mary Mediaka la rose noire motema prophète Mediaka, mon mi de moi, la bisou belé, balobi bana tout ya membre ya Top Vision sans oublier bino babosa na binote bana Papouche Yves Lubamba Raissa Zatonga secrétaire à Top Vision ba bisé belé lobi na la sédoise moi c'est à pembe atonda suki okakola nelo mon côté Esther Dende mana William na Moïse ukola mobali endroit ye wana lelo na plateau na vraiment makamino webi keza ya moyinda kaka babieso inda ka tola mungezo inda tola mungezo inda donc inda kaka ezo inda mama se gasali boye boye na boye JF ifongi asali boye lisi market tabu donc nazama yana nga goche ka songa awa pena na plateau na biso canal GMTV toza pona to lobela ngo donc to panza tele to sola quoi pour les mukenzi mona suka ba mukenzi tu fongole na nga plateau quoi monde entier mona vient na goche ka songo bonjour Shada Mbombo mais bonjour na bande konyo sur la chaîne combo canal GMTV canal GMTV la patronne Jolie Moussampa Jolie Moussampa
Moussampa Jolie la patronne na pêche mbote belé et puis na bande réunion surtout ba hôtel la biso déjà na pêche bino mbote on a GMTV avec la patronne na Julie Moussampa donc tout ça na bande ba hôtel émission le pour vous allez bien vous s'abonner ya Gauthier kasonga lo bo s'abonner quoi et ça la bien ma casse vous partager vidéo vous liker quoi tala rabino so botiki biso ma toto ela bino ya trop ya Gauthier ana Gauthier kasongo donc le faut monter photo solo là to so non d'abord dans na makambo o ezali ke bino bato théâtre bato théâtre ba télé bino makasi vraiment mikolo o bena ba télé bino makasi ba bino bato théâtre boza pona ko détruire ba foyer ya bato na poto bino mibala théâtre boza pona ko linga basi ya bato na poto boliaka bango mbongo bosimba ba kisi basi ya théâtre boza pona ko détruire mabala bato ba foyer ya bato et puis bokotaka ba gambela pona mibala bato ya poto to tu komona makambo oyo tu ko renye awa mikolo mais ça na fille moko bazalaka fille ya théâtre et c'est les panama il para ça la théâtre pas vidéo mais lelo akomi na poto alobi ya ko tika bino te akokwese bino donc itina suka et c'est des panama so telemena bino na ebite soko ebe c'est des panama ngamne na kopo yo bat ba benga na mama chronique bat ba benga na armelo ça fait 25 ans ba na zo futa batu ngala mona essayer de panama te na ba nzonzi na soto sala la ya ba CD na mona yete même na internet ya tango internet yi na mona ngapi yete boaza na ye mutu aponi musala na ye azolo ba wana mais na répertoire penza boye nga personnellement ba grand ba combo ba théâtre na yebi yangote na yebi ete lokola artiste lokola mutu essaie de panama asa na ye mutu ayeba ni mais lokola artiste nga na yebi na ngato moni l'artiste c'est normal balo bela mutu sala balo bela masonte mutu zo tunga ndako suba tili caméra l'artiste c'est normal pour azana visibilité bazo mona beauté na ye bazo mona physique na ye mutu mususu bat ba se planique ka po se ka bien po azolo ba bien et tambu moni notre regretté sœur nanga Joël Maserika et tambuli na ye et tambuli ya Joël et bané ko buka batu da na mo particularité na ye donc batu ba tambula ko le ka Joël bazalaki mais Joël bané ko koisa batu po ne tambuli na ye batu bazo linga ye po na bongo et puis po na art na ye c'est normal que balobela artiste batanga komboni po na musala et puis po na visibilité na c'est normal mais yo koloba oko komisa artiste na suka eza lokolo bi na ngina kause bale muto lobi na komisa artiste na suka eza lokolo bi na ngina kause bale oh l'art si mukili kolo mukili akoyaka koza mukili na ye arekoza d'abord ye moko nzamba za un artiste ya osakana te kotala ka ndinga sala mukili omona que ça art aza vraiment un artiste bon essayer de panama oyo lobaki na komisa ba artiste na suka okomisa bango na suka po yo kobuma art okobuma théâtre. Oui, exactement. Tu as déjà compris parce que azo senga zo ba nini ke batala ka bato mabokete. Donc ba batala habilité le ka ba bomena bino kop. Omoni d'abord tant azo tanga maboki c'est un artiste non. Donc biso to hérité to le ko ba bi komba papa na yo. Comme no mbombo komba papa mbombo abi achada mbombo. Bato ko mona ko so bi ndo maboki ndo basikité. Maboki c'était un artiste un grand un papa. Asala ki kombo ni ba bi ba identifier ka biso bato sala kombo na kombo ya mabuki ezana ngo injire ya lokola ka to porta kombo ya papa na biso une icône ya musala o ya ko to porta kombo na ezana ngo injire ya ko komisa biso na suka ebani ndenge ni po biso to za bato to longola bato ba stress na mutu omoni to sala même émission ngana obushada bato ba kotala biso même azali na kanda ko longola stress to ko sekisa bato kaka l'émission o to sala bango ba plaisir to sala bango yoko kabola o komisa biso na suka ndenge ni et puis ya mibali lelo makamisa to nango na Google lo bana na yoko ka Google pona mi essayer de pana ma messe Google a ebité to ke na to betala na Google essayer de pana masoko mone robima to betala bonga fona sala ba yoko ngolo linga na mutu to betala essayer de pana na Google soko mone robima lokola un grand soki chroniqueur asa la pe chroniquer ça ba vidéo na Nous sommes au sakana na artiste tu comme na ba niveau ate o ba kina ko komisa bino ti na suka ata kutu mwana oyo boti ko ba na ibongote même mwana oyo boti o be 9 mois de ko ba na ibongote et c'est de Panama donc c'est tellement belé o to ba vraiment na kati émission alelo do faut akiba na makambu ya zo parce que ko se retourner contre yi muso mona batu muso zo kanisa
soki na longwe Kinshasa na keneti na to banesi Kisangani na longwe Kinshasa na keneti Rwanda do soki na komi kuna fona finga na bato bana Kinshasa to na finga na bato bazana Congo ondre yo okozonga kala susu na mboka ote ondre yo otiki ba repère na mboka ote ondre yo otiki ba koko bande kuna mboka ote tango azolo babongo fa s'assurer kananu koko na bango azala ndenge nini na ki sanson faut s'assurer ka koko na bango azala ndenge nini tango zo saka na ba artiste faut s'assurer ka ndaku na bango tino ezaka na peinture ni na matete eza na peinture ni il faut s'assurer rideau ya ndaku na bango ezala ndenge nini il faut s'assurer est-ce que ça témoin TV moko ya bien chez bango po chose ya kunki a osambwa osomona boza ba comédie boza ba to pasi donc pasi na bino boya na théâtre ngo tinda bino bo détruire ba foyer ba to yola ki pasi denga zoloba donc ele kandima bo be lokote po bande ko bozo tala nini oyo essaie de faire mazaka na Paris ngana sengi débat na français ni essaie de pas na oh tika boy le quoi to bata pasi to za be lokote bino bato bosala ka ba nini ba direct ba ze belé ngana zolo ba ya zolo bosala ngaka na débat ya na senga 10 minutes débat en français ne essaie de pas en français parce que vous comprenez que c'est lokote moi je suis un collégien natangi na ba CMC donc ba moy ko mo bina na zolo bana yo donc ko saka na ba totel ba niveau na te le ko ya moni ko kozana na Porto kozana na France ye na ba la Porto te le ko ya moni ko kozana na France eza ko leka bato bana Kinshasa essaie de pas na et puis faut boya shingai ya solo ouais na shinga botala shinga ndenge ezali bien et puis faut na sala interview mo na français après na senga droit de réponse ne essaie de pas na na français en français na olobele na ofinete na olobele ma kasi na français et puis ya ko répondre nga peka na français ako saka na bato tsini ba niveau wana te faut to ba no mama ngona ba niveau wana moko ba aloba la papa awala ninya la papa comme na pota mo saka na ba wana suna nyango e bongo ba benga so ikere sensible yepe na sana makambu na yetoke na abani ba la papa aba pesa ka micro sa la chronique alobi la papa tant ko mina pota omoni bata Kinshasa ba batu pamba ko finga ne batu donc bozala ne pea des photos faire voir ba que nous valons beaucoup so qu'on pas tout ça ba valeur moko boya ko saka na te ate ko kanga te na ko bomé mabe et puis ngara tala elo ngana na utala ya ko be de kara et pour le but toi elo ko ngana elo ko ya ba siba te yango na msapi vous comprenez ngana tie mona batu ya mama Adrienne nongi mama Napoléon na Kinshasa oyo ngana bali mwasi ya poto te na zela o nini te tala o ngana na est-ce qu'il y a za na oyo papa ben nango bien ya ko be de kara valeur ya modelo ya za na valeur oyo na msapi na ye ako saka na bato tsini ba niveau wana te nani soki nani comme essaie de pas na non rôle bana bato bongo te ba ki ba artiste nous valons beaucoup to pesa bato ba valeur to zongi sa ba mabala ya bato to pesa bato ba conseil to pesa ba valeur ya culture ya mboka na biso etekama libanda obike ndi bala ba mwana susu yango fungola lelo makambo ya ba Nigeria ba koma ko sala ba film oyo bazongo partir à mwana susu ba artiste ba sabata ko sakana bango te ninga ko sakana bato wana te qui ne prennent pas les gens pour pardon. Je suis à la télé. Vraiment, toko baka vraiment toko baka toujours avec vient na Gauthier Kasongo. Hey babi ye muté fandi alo bikolo en français. Bon ça la live en français. Olobi ke ba commettre ba côté mais. So ba bito sala ki bezalneski place na sala ba erreur na montage ba longo lagi. To sala mo live ya zolo banga na oloba. Na sengi na ba basa numéro na yango plus 243 90 352 68 65 il y a en France parce que français vend ngana na king c'est ka to discuter ngana yi en français en live comme ça on sali gaffe ba toko ba toujours lobi en français on sala gaffe ba ba lobi live te émission qui va monter ba kata ba partout non bo ça live toko ba kaka ya Gauthier Kasongo olobaki likama mama cœur sensible awa totanga ngomenga pena ki dia la question na ngizaki pona mama cœur sensible odio moko boye na uti kolanda je crois ki na émission ya tanani Tendresse di binga oto ya nani boye émission ngona landaki mama cœur sensible azo sensibiliser batu baba si anganya poto bata bana ba mama nganya poto asali groupe ya WhatsApp pona Priska alors il va contribuer mbongo va pesa papa bokilo ya Priska donc papa ya Martin va pesa papa wana
pour motiver donc to motiver to bana na sens ni donc comme on mbo pas na courage ya ko ina presque ya ko finga presque est-ce que maman qui est sensible tant que maman une femme oyo me magazemi presque za loko za mwana pas na ye awi ko traiter presque na ba niveau on a te ouais c'est loko comme tu as vie à moto en danger donc c'est que ba ko pesa pe chine to sina mbona kisha so ba lever presque na oyo zo sala wana na bi to muni on ndenge ni yana te yesu ka moni lokola za Sainte Maria Teresa po yebi pe yete comme on entend Sainte Maria Teresa faut tanga na classe po yeba Sainte Maria Teresa azanani bo mamna lobo fo za la mona classe ya yebi ni makambo te po maman ko pe biso kala to ko zo msana mama ba chiki bani omoni amasa na ngai belulu voix de kuna matata mona chiki na biso le banquier français makambo mona ko mosilika yango asala nanu akongola nanu mbongo isikatika papa na bango na mama na bango na mboka ndaku na bango ya ndele ti lelo papa na mama bana mboka batungela bango na ndaku ya brique abana nanu wala qui commence d'abord à s'occuper de sa propre famille à prendre soin ya propre famille na ye alaki ndeko so makambo ya ba presque non fene ba presque yebani ndaku ba presque yebani na bisasa ye pa na bango za adresse ya ba cœur sensible za ba personne sur adresse ndaku na bango ndaku ba presque yebani ba parents ba presque yebani ata soto yi presque sala mabeto malamu ngeme au moins adresse bango yebani identité ya presque yebani il y a des gens qui semblent au bal. Tu vas pas faire semblant mais à balaki. Il y a qui sensible dans sa balai. Mais à sa femme mariée. Yawat. Quand ça mon bail n'anda koute. Et bon on a ni petit frère nanga ou ya tatou belé artiste. Il y a pas les gens qui sensible pas c'est où tati. Et où ta wapi? Ya nanga banza ou to ye ba vérité. Ina mboye bi boteka. Makamanga mbozolo ba oyo ba artiste balingaka basi to bazoko sa bangote. Cœur sensible azali wana yebi. Petit nanga wana ba pembe beauté ba tatouage bi nani tanga kombo na yeko artiste tozo kinga l'émission artiste ye moko lingi mona batu ba lingi mona entre temps kutu ya bomela nani bolingo ya artiste wana na artiste mususu ya mwasi bazaki na bolof na bango na kimia awa bolingo na bango ikabona ka pona cœur sensible ozo komba abandi ko linga mona batu ya muke ya 26 ans et combinaison ba 48 ans. D'abord a BBC vie à mon pour moi na muke soko tali bolumbo mukolo eza lokola libabe a BBC vie artiste wana ayati awa bavanda na ikanda nezalaka nini ko yaka nango leki na nga wana adunda ebiloko bambongo ayaki nango leki na po yo bomelinga déjà libala poto yo muto linga kinga leki osani alembongo ashini utu mbongo ya kozongela kufutela go pass awa asenga ki batu ya kusenga na poto bati nepo zonga na poto akoma na problème sérieux sikoyo kanda wana tango azonga kere sensible lobi ba artiste boko yoka nanya tinda ki alinga leki ona artiste wana ya ba tattoo wana nanya tinda ki soki bolingo na leki wana ba tattoo ya pembe na opesa na bendi se simba ki te kere sensible pourquoi ko sangisa ba artiste nyoso bana ko finga bango ile ko zolekela nga yango wana ya mibale mutu waza pena épris d'amour. Alors que dictionnaire mamla lobia. En français. En français. Vous comprenez? Olingi batu. Okoma na niveau nini obana ko finga moto. Obana ko ambale batu finga batu. Ndenge bango bakoma ko sala wana. Bango bakoma batata na biso, bakoma ba mama na biso. Bakoma na droit ko modire biso ko basimbi pema na biso. Ya ko simba pema ya batu bako shukisa batu de quel droit? Vous comprenez? Moi ndako kuna kuna na poto babenga ngo studio soko za na moi chambre ya muke moi cuisine moi ezaka studio so pa futa ngo soko moi 200 €. To éviter vie na yo za vie na yo vie ba artiste pesa vie na bango ba artiste ba sali yo nini lokola bolingo na artiste on esimba kite petit na nga ya pembe ya batatu lokola esimba kite est-ce que ngana ukufa nazo kufa petit nga pembe batatu nani eza bakanda ya bolingo oyo basa esimba kite na artiste yango ker batu ba yeba ka makambo parce que nga ya poto bokota na bino ba makambo yo te bazana ba problème particulier na batu na bango sikoyo po ba bombana ba sangisa ka batu so na kati ya likambo wana mais lokola biso to timbeli histoire oyo to bana koya soko ilobi lisusu cœur sensible no bimisa kombo artiste wana na bimisa kombo artiste puis yemo sa bisabi botanga na bino kombo na ngapo na ko ndima teke ba sambisa ba artiste bu comme ça tango ba juste ba yepa na ngande na ko sambusa e bien ti lelo ba sous-vêtement tika kuna akanga kuna sacha noir abola yo likofi na sima mukongo ondira yebaka ayo bandibo sacha noir ekobima cœur sensible
sachet on a noir ekobima tokopanza ngo na bato bakotala na bankele nango nyonso to na bato bakotala Oh. donc botika baartiste calme Papa. batika biso calme tozala na temps ya koconcentration ya kosala bafilme ya kokomela bango biloko ya bien parce que bango bauta bakayune batroye ba 21 bazongi baza stressé batalaka biso basepelaka na biso problème eza te entre biso na baseur na biso ya miki tobenga bango to bamama tobenga kutu bino bapapa mpo osungaka biso tokozala problème na bino te mais eza baproblème bato moko monde bazoluka baproblème yo ozokende ozosangisa bato komi lokola fondation eza fondation to yaza ONG nasala bongo mpona sunga epuis zwa niveau so boyi bosangisela papa wana na papa bokilo ya Priska c'est une insulte. Oui. Zwa niveau Franchement. mutu aza mayele te tala makamanga sala azo fingisa famille abimisa kibobola na bango baza babola baza ne loko Ana 3 parcelles papa wana na Kinshasa na Kisonso. Zwa sikoyo niveau papa aza na niveau wana et puis papa ngo koma famille ngo pe ba secteur batiki mutu aboye ona no papa abongisi ndako na bango na nini kuna teza ya ndele azoluka bongisa papa ya bato aza na 3 lupango mais c'est une insulte. Nga monyo loko escroquerie nde. Bopesa mbongo na bino to so bopesi bokolela bambongo na bino bopesa te bopesa bambongo na bino te tala baba orpheline ezebele na Kinshasa bana wana bana posa baloso bana posa oza na mbongo na yo tinda na orphelina basunga bana wana ozo comprendre bandeko ebele baza bacourager bazenge mo bamia mike oza na mbongo na bamama bateka bamakala kuna renforcer bango na bakapa ata na 3-5 ya makala bamama na konzela mbongo na bango ki okopesa bandeko bakere sensible aya Kisasa te puya zelombe aya Kisasa na Kisasa pe droit état de droit muta okanga muta te omoni aw muta kufaka te mbokelengi na makambo yo bandi okere sensible d'abord za pe sensible mutema no pe sensible okokufa te nga na okufa te shada okufa te mais bakao ndo okuya bakao poto bobi miselo mikolo bakao ndo et puis shada mbo moto continue miselo Para ver que ça sent mbokelengi vraiment manque à sensible vraiment obeti faux obeti faux makasa ça ma be penda tika penda vient na gocheka songo moni siko mère lisolo ya sachet à noir bana poto botu le lisolo ya sachet à noir poyo bandi makambo lisolo ya sachet à noir botu na yi a expliquer bino na ba direct ina salaka sachet à noir wana ezani mama ina sachet Maman egoyinda bili solo sachet noir mama ki sensible omoni ndeza to linya ateka ke passer na biso moto bimisango on est makambo no sala ya sachet noir biso to yebaki na biso angote mais par rapport à yo moko na présent lelo yo moko sali ke passer na yo na bolingo na zalaka na artiste bato bayeba te biso to yeba mo sali bala siko esali ke to yeba oko sala réunion o sensibiliser bato pona mwana bato Priska pona ni Priska botama na nzete te parce que bota mina mutu ozape mwana mutu quelque soit mabe na ye défaut na ye benga mutu te ya mutu mais encore ko sensibiliser ba sangisa mbongo te ka loko quand ça fait mbongo batinda babo ma Priska c'est pas bien donc yo desko comme luka binonde na otia yo te binonde ba obo fingra ba comédien donc ba mo luka vie ba comédien to kufa donc to ba do kufa bombo sepelaka na mone sala bino bien ba kufa sala bino bien neti biso ba autosi na biso vite na okemba na mama na nga mobola neti nga bofinga nga bolema bofinga mama na nga bofinga na otika olela te pona biki mama na nga mwasi kitoko ba keke bobola na ye na Facebook bonjour mama to monaka ba afficher pe ba mama na bona batata na ba quelque chose ki bobola mama na nga bofinga nga moni nga na famille pauvre na mobola na ne lote apa na nga kufa tika lopango me na bénéfice ata na 10 francs te lopango wana et puis na fanda na lopango wana tende na za na ntela donc obo finga nga esika eswanga te kandi babaki ko bakota nga bambandi banebele ofele liko na ngo e ya sentiment na nga moko e ya vie na nga moko etali mutu te gocheka songo toko baka comme d'habitude ibiso na kito na biso pina yo ko lola na bisayo nanu mutu banga na plateau ya boete toko bakaka ya ko moni nini ibali balinga ba biloko osala wana mo ba j'ai wana mibali balingango il y a des hommes qui batomba facilement makambo boy parce que son bali mo atombe na balba yo kange na kisi moye wapi parce que ba mère bo ba no sala peneti ya osala so vani na père moi ma roulal c'est ba misu moi boye moi chérie moi mon cœur ngani linga ya batute ti na lobby katopia ka conseil parce que yo saka moye wapi
Comment il n'y a pas de l'ailleurs? Papa, hôtel ailleurs. Il n'y a pas de mobile. C'est quoi ça là? Mais hôtel ailleurs. Ouais. Mettez-moi mon cœur. Oui. Mon amour. Oui. Mon chou. Oui, bébé. Comment ça va? Oui, chou, ça va bien, je fais bien, ma et puis, ma bébé, ma lame, ouf. Cette sauce, je te jure, non, sans pareil. Oh, les gars, ma biso non là. Ouais, mais biso, c'est bon. Oh, non, t'as fou, et mon y'a aussi la bien. Parce que bien, ma camona boana ngote. Parce que tant que comme atali ailleurs, comme yo bakangi bangona kisi non isa bongo. Te, ala bita ke ba poto tout baza makamwate, basi atonga sola, pone tinga penza, batu ba orientanga lelo pe na koma pe mwani boye, eza ba mama ya poto. Baba Marie Mediaka. Ba belé, ba yuma samba la grande dame. Ba maman Jackie Bosusu. Maman Alicia Ngim Biswele. Comment est-ce que maman oh ba na neti maman bonheur, maman Nadine. Maman bonheur. Na to sonné il y a 2 jours. Mais maman na conseil avant de sa pesinga. Habitali boza na kini na busala ka boui. Bo bunda ka boui. Osomona mundazo azo orienter azo peso conseil pour makambo evana. Mais te yo zuka katni soki bazala pe na caméra te. Bazala pe na ba journaliste était à ozora téléphone. Téléphone pe biso to sombaka mona baba auto bambelanga auto na te na ndakwa. Na téléphone bango bazala yo pe biso to somba so mona ba kinya. A osala mwa nini na yo wana ti a lancer à quoi finga ka mutu. C'est pas normal. C'est pas normal. Ba maman ya ba ana veta. Air France batoli na bango lelo chada pe vanda poser. Azana mwa bor na ya pe mona azo mwa 5 6 personnes na musala. Est-ce que ba kir sensible ba ko sala ngote? Ouais. Alors la pêche ni moko te ba cœur sensible TV ou engager caméraman na moi des journalistes moi te longo 3 personnes à chômage ou ko sala ngote vraiment ouais car on nuire via bato ton chômeur est belé pardon mta mungu ana pilipili po esala ngelote po finga bo ça on est fort atangisa baba na kasina bana bande kone bazali ba otanga te na moni yebi histoire n'est bien au fait les arati na deuxième séance parce que moi na bino za na 4e humanité wana tilela zo tanga te. Quel sensible ça on est fort wana kangis mbongo ke pesa papa banani ya ba Martin pesa ngo tindela bana classe bana na bino batanga classe baba no ba français peneti biso. OK ya ko cheka songo tozoko bakaka question na mso ezali par rapport tomoni JF Ifongi JF Ifongi les prophètes les prophètes ngelo ka musinga le comment on ka bonne tinga pele noko simba na kisi donc la monika makambe kompembe na kina bongoli motema ale na komi obona mo sela nzambe ale lisi Mark Tabu afingi Mark Tabu afingi tata na ye afingi Fabi na ye siko Tabu Mark Tabu eloko sali e pasi tati na ye sa kufa donc tout la mutu azamu wei na baranki na bino ba délire na bino pourquoi au côté un prophète de Dieu au simba Bible. Est-ce que vous finga mon way c'est normal? Marc Tabu pleurant. Lo salinga pasi po obi afaba makambo ba YouTube kuma makasi oyo école moye ba Zakaria a to mona ba guerre ba Marc Tabu na ba Zakaria ba babaso guerre pena que Marc Tabu a tige à sa émission a tumbi Zacle pas tige a tumbi Marc Tabu le là pourquoi allez à français siko quelle faiblesse. Et oui, Maritabu salinga pasi. Maritabu, j'ai fait fonga lekine yote. Yoza mona poto ya tongo logo la ye. Et puis le bia vana na Belgique pour vana na Belgique. Yo le baka français, pas le baka français. Yo simba tige, j'ai pas simba tige. Liboso na caméra pour yo banda va ye. Oh, Maritabu to ba bia za na mo école ya Zakari. Oza de kola Zakari. Tumba ye sérieux. Yo bandi ko lele sili. O moni ka tango leli wana. Attends ça auto ça la vidéo lobio dans 30 minutes na zoya. Basi ba lo déjà 3 points. Pour chef il faut nga rouler te. Ato fingi, ato lobi akolela te. Il a réussi son coup. Ya rolelisa yo. Chef il faut nga réussi son coup ya rolelisa Marc Tabu. C'était ça sa mission. Alelisi yo leli obimisi pena maya mission bo deva batu. C'est grave. Marc Tabu, Saliboli Bissanga, c'est grave. Tu n'aurais pas dû, mon frère. Ça là, à aux match à Calcio. Au Koué, au télé, au Popoli, ma part, au Popoli Zélo. À Bakangi Saramutu, au fond, n'a pas criminalité. À aux Zaki, au tiers, match à Calcio, à Niati, au télé, au Popoli, au télé. À Moutapu Farate, à aux Andé Bakao, à aux Andé Batouba Sambouaka.
et puis sur sambo comme mon elongi na yote ah toi na match à calcio YouTube les match à calcio yo peut répondre ye sikoyo ngana moni ke Mark Tabo zanga ki argument abimi faible je suis de fait des accords d'argument zanga argument mais franchement okisi batabu soni batabu ba yebike yo lokoza mutali sangu lokolo lobaka ngala bike Mark Tabo amuta mbanga ya danger mbangi komi wapi Mark Tabo bon ressaisis-toi quand tu loba okoyaki telema popola tiatige tombe la biso chef ifongi wana aza prophète aza na conflit na ba journaliste aza na conflit na ba pasteur aza na conflit na ba musicien aza na conflit na propre famille est-ce que chef ifongi final azolinga ni toujours bata azolinga nini hein afingi passer nani na biso et puis à combien de niveau que na ko beta yo azotsamina na ko beta yo na ko panzo longi l'homme de Dieu et musala nzambe kufina boye musala nzambe kufi ba pasteur Denis Lesi ba JF fo ba iko koma musala nzambe Denis Lesi pas ngine bitumba nani na edingwe donc lokola musala nzambe comme na komba ba ring c'est que musala nzambe kufi kana nzambe na mone kita te nzamba zaka le même hier aujourd'hui éternellement mais batunde mais albaki na biso ki ngato kamwa te albaki na suka to koyiba bango na mbuma do bakobimisa mbuma mbuma yango ebandobima. Vraiment. Merci beaucoup ya Gauthier Kasongo. To comme na biso na vers la fin émission na biso quoi. Ba mot de la fin na yo eza nini? Ba mot de la fin na nga to lobi mokonzi mboka sala eloko moko union sacrée. Alobi ba Congo to sangana. Congolais to sangana to koma bomoko to tonga mboka oyo. Ozala na poto, ozala na kichazo zaka ka congolais. To faire valoir ba valeur nzamba pesa biso. To bana bomengo te. Mayelo nzamba pesa biso. Ba congolais toza mayele, toza capable ya ko inventer, toza capable ya ko créer, toza capable ya makambo ebele. Et nous sommes les meilleurs. Mais ki mutema mabe wana. Richesse oaze kwa loba ba bosala ko tangisa biso ngo na classe ya mutema mabe, to ça l'effort to effacer ngo na bomo na biso. Tout lingana. Nous appelons les Congolais à l'amour, à l'unité. Ce qui me dit qu'on a ça là qui m'a bien limbisaï. To benga dans le makambo wana. Et puis tous les réseaux sociaux te lokola outil moko boye ya ko salir mboka. Tous les réseaux sociaux te lokola outil moko boye ya n'habité na lo banini ya ko bimisa mabe ya Congo. Tous le seul mboka oyo mabe na bango limaka na réseaux sociaux. Tous le seul mboka. De tout ce que dans makambo na surtout les réseaux sociaux, ils apportent total sa valeur ya ba artiste. Et puis bande ko ngai depuis que la artiste va ça la rabino plaisir. Depuis que l'artiste va faire un film où il met marabino dans ma conscience, où il peut sarabino batoli, où il t'a sarabino nzela, bo simba artiste, bo landa ba cœur sensibilité, bo landa o musu qui et c'est des panama, ba kuta bino na ba poto wana, ba ya te ba baby sabino, ba la ki sateki, au moins pona ba ngondo ba ko mo ndire ke poto ngo ba valeur aussi, eza pona ba to ko ba essayer des panama o, alors que ba poto za mboka ba valeur, eza mboka ba to mayele, et bien misal ba ki to kendaka na poto, to zo mayele tozonga to tonga mboka ayima ngona nzembo na yemoko ngana yaka ona poto nazwa mayele c'est-à-dire que poto za mboko ba pesa ka batu mayele poto za mboko efungula ka mutu cerveau efungula ka mutu lumière o comprendre monde des animi poto malamu nango yango wana ba rebia misi ba comprendre ba joie ba ekotonga na mboka ba essayer de panama bino na ba o musuna nani ba nani cœur sensible bozwa mayele na poto bozonga mboka boya kotonga cœur sensible kine na kana nga okine kotonga essayer de panama yaka shebino awa nani na botanga ko imbolo bona lubima de yaka pe shebino kuna kote kala mengi te na matete matete kote mai wana ndako na kala mengi te ligezo kasi somo dana kiso baka matete heureusement ko tu fachi beton awosala mwanzela wana mona ki mwa migolo ba ozinda sute kenena no shebino obongisa pe shebino joa mayele na poto oya shebino oya kotonga joa mayele na poto comprendre que bana poto ba koma mayele po batangaka tangisa na bana famille na bino nani cœur sensible na essayer de panama bo sala ne forbo tangisa bango place o bo sala so bozo baté bozo fingisa ba kombo ya ba famille. Merci beaucoup ba mbote sate. Oh mbote ko sanga tena la patronne maman magie Joli Moussampa. Joli Moussampa. Merci pour nous le cœur sensibilité.
tala opesi ba Chada Mbombo musala Ouais, tala ouais. opesi ba Paulin Mukendi musala tala pe biso le tourna plateau nebi kita on a longwa déjà FCNga qui nomé na tinde mois 10 donc tena poche ya transport au monde ba bazapoto bazalaka mutema malamu mbala liboso ba yambaka me babi mbongo na nga transport donc eza chaîne moko ya valeur bango pe basala ba chaîne ba valeur ya boye na pesi mbote pe na vandisi Guilin Kabisi mon ami motema ya bato ya Godé le choix Kabisi na pesi mbote mama Bokilo Adrienne Nongi tantini ya bato ya Obed Kabe ya Igor Nkolo la barre de pelouse na pesi mbote na pesi mbote na Papinza Ulutete le Canadien le Mbingazor na pesi mbote Julie Inga mama na Etane mama na Elia na pesi mbote Bertin Inga motema ya Chris Kabobo na pesi mbote Yunan Nato notre cadette maman na Gaël maman na ba Gloire maman na ba Rosie na pesi mbote pipo na kosukisa mon cœur na benga kaye Oh mon cœur ngo telinga bwendeli oh comme ça nga ton cœur parce que la ba émission mama yanga yango ba cœur sensible na ba essayer de pas na mabana ngote Métis Noir, la mère des enfants. Maman na Doria Masengei de Kasongo. Maman na Gali. Mais anima kwa kala sala nango. Ya combien de cara? Oh, ala lo pete na musapi. Oh, ya goti. Mais maman anima kwa kala sa alliance na liboko. Po yo lo waje ba baza maman anima kwa kala sa lo pete na et puis moi ça mundele. Fatigué. Oh, fatigué la ndele. Un mundele fatigué. Bon qui m'a fait battre. Mundele affaibli. Puisqu'on passe à l'émission Mundela comme fatigué comme on va poser comme bima boye. Ba comment ça bien mingité. Hein donc sœur nanga et Luca hier. Wana maman lo pangu na Canada. Ana lo pangu na Canada? Oui. Ba bike shebango za na masina. Yo so lukilanga ba makambo na nazo. Yo so lukilanga ba problème. Tempo yo lo bili kambo alliance. Nengo lo tangi ba nenga ba lo pete na. Oui pas le ba comédien. Moi le micro ko ba sakana ba comédien. Baba na jour tu ba peinture ba parler na ba. Pona ebisio to kobimisa tina ba toilette na bango. Bango bazana ba kikoso. Bongo biso ba mama bafanda na banda kwa manzana. Te, mamtota ka komona chez bango ba na kikoso. Ti lelo, wazo mama lupango na Canada, bazana kikoso. Azane loko akosimbela nga pa imoko te na bela ka pa imoko te nga na bela ka te. Bango nde ba bela ka. Nga na bela ka pa imoko te. Yo mona nga ya. Oninga na sur na ngai. Obona ngwa bela ka nzambe. Kasi nazo simba bango mikemi qu'est-ce que ba bela ka. Et puis nga na melaka whisky à 18%. So ina bangala mela whisky. Nga muna za na mutu ya kitoko beauté c'est bien fait. Na melaka sucre. Na melaka jus. Puna na makambo ebe. Moi so na sisa. Non zongo na ndako funa koma na koma. Bango bazongo na ndako ba okikoma. Okikoma osani. Projet ni neza na mutu ya nima kwa kala za na ngwana. Ti kombe kila somo sola bongo kongo to na makambo ebe la osala. Tanga ba kutuwana. Merci beaucoup. Cheka songo. Tanga nga batu ya ba valeur bazali. Utanga nga ba komo batu ate. Batu bazo sa Congo soni. Bazo sa mama na biso soni. Uko saka bangonde ba komo bango so. Epi ba nan ba loba makama malamu te. Makama ngo ya bango ya kipaba. Uko ba kipaka makama via ba. Au moins ba mbongo na bino botinda ka wana. Ngako tutinda mutata $1000. Aya otala place na vanda. Tinda mutata $1000 pesa mutu $1000. Ko pesa 100 po ezamuke. Po par rapport à point nanga. So pesa 100 ezamuke. Pesa $1000. A vérifier makambo nanga, vérifier parcours nanga, vérifier na mwana, na mwasi alikena nkitoko. Ngana bela ka pa imoko te. Ndena oloba na bela pa imoko te. Merci beaucoup ya goche kasongo ya goche boko aussi sango quoi ya goche biya bela ne pas été na comme nanga de faire la fin émission quoi donc nazangi ya koloba ya goche bovinga wana lobeza susute merci vraiment na bino bay o bova ki temps ya kolanda biso vraiment bandeli pe na suka quoi merci beaucoup na nzambe wa sala biso grâce abani na biso lokola alpha enchaîné na biso comme Emmanuel et puis acheter na biso comme Omega na remercier aka nzambe poso yete mais na vanya goche kasongo na plateau haute tellement que yim ta permettre que na yozala aw yona remix ke ngana nonga nga muta mokili te muta mokili to finga elongola nga shada te na bota mi na kongo shada mbombo na kufa shada mbombo sisi na yo na kufa shada mbombo
nakopa Chada Mbombo. Donc bah merci ebele ya joli Moussapa, la patronne, ma patronne na mwaka babi pole mukendi mwana suka mukendi nyonso tout Montréal umela elo ya trop. Merci à toi ya babi mazolo engambeti na poche ya babi téléphone ebunginga ya yuma samba motema ya babi mazolo mosi ya pembe tala bayibenga téléphone na oboya oloba bayibenga téléphone lobby et pas bakoni fuachi. Merci beaucoup vraiment, merci à Gauthier ngolo basudi. Non, peut ça na classe na biso mbote. Pour makambo comme to komosko to bunda pena na bana. Pourquoi peut ça en français? Je salue mes amis avec qui j'ai été au collège. Zolix Zolandando, le cardiologue qui vit aux États-Unis. Je salue Akuna Matata, Beloulou Voadio, le banquier parisien, le banquier français. Je salue le médecin Fanta Kibungo, Télé au Libéria. Je la salue énormément. C'est-à-dire qu'il est basé Bélé dans la classe, il a le professeur. Tika, comment on a la classe, professeur. Donc je salue le mien. Des gros bisous à vous. Donc abonnez-vous massivement à la chaîne Chada Mbombo. Voilà quoi. Ok, merci beaucoup. Bisous, bye. Balobi to s'abonner na canal GMTV. Chaîne à côté là, balobi to s'abonner massivement. Boko journal moko liendo di sofate bo sonja bolingola. Misamba pana lende. Nyamazamba sila la somo te mwana masoko na lipinja botana basoka za ndo libinja. Boko journal qu'est-ce que vous faites? Ba émission ya kitoko. Ba film ya kitoko, ba gag ya kitoko, ba théâtre pa kitoko. Chaîne à côté là, ndiamo. Yona ngai mitukisa matin. Ngoma rouge wana kota fina tout pour s'abonner massivement au côté mbala moko comme vous avez image. Tout s'abonner aussi. Merci. Voilà, c'est votre artiste comme de DJ. Abonnez-vous sur cette chaîne, ça lui fera énormément de plaisir. Don't stay out of this channel. This channel is yours, is mine, is ours. Really, let's subscribe to this channel. That's we are going to follow all things that we need and to give everyone that you need so that he may watch this TV or get this channel. It's gonna be really a good preview for us, for all of us. I love you all of you really.